Jase kulumuka na toto Ubumungela la na zonage Jase kulumuka na toto Ubumungela la na zonage Silulu silumane Silulu silumane Oh silulu silumane Silulu silumane Komisika Oh mana lingio kaina lingio kolo Yesu Ndenge komisika Alatala nemo komisika Yesu Tala ndenge komisika Tala ndenge komisika Yesu Tala ndenge komisika Oh na matembela pamba Tala lelo na komimunene Ndege komisika na matembela bamba tala lelo na komi munene tala ndege komisika ale tala ndege na komi munene Yesu yo tala ndege komisika ale tala ndege komisika Yesu yo tala ndege komisika tambola na Yesu lungo epesaka esego Tambola na Yesu longo epesaka esego ba mama tambole tambola na Yesu tambola na Yesu epesaka esego obilenge tambola na Yesu longo epesaka esego hey bilenge tambola na Yesu longo epesaka esego bilenge tambole tambola na Yesu tambola na Yesu epesaka esego Zila zulu betu kwendi la ba papa Zila zulu betu kwendi la ba mama Zila zulu betu kwendi la ba papa Zila zulu betu kwendi le Oh bayaya zila zulu betu kwendi la ba bayaya zila zulu betu kwendi la ba Zila zulu betu kwendi la ba papa Zila zulu betu kwendi la ba mama Zila zulu betu kwendi le ba papa Zila zulu betu kwendi le Oh bayaya zila zulu betu kwendi la ba bayaya zila zulu betu kwendi la ba mama ba mama moyo ba papa moyo wabiyele binalanda Yesu moyo wabiyele ko binalanda Yesu moyo moyo ba mama moyo bilenge moyo wabiyele Umalanga Yesu moyo wamilele Umalanga Yesu moyo Kilimo mipasi mama nalola mama hallelujah Kilimo mipasi mama nalola Mwana zambe asu mama hallelujah Kilimo mipasi mama nalola Mwana zambe mama hallelujah Kilimo mipasi mama nalola Mwana zambe asu mama hallelujah Kilimo mipasi mama nalola
asimama dalala mwana na Nzambe asimama haleluya yondelo bananga papa Yesu bananga kulisama yondelo bananga papa Yesu makasi nanga ikumisa yawe yondelo bananga papa Yesu bananga kulisama yondelo bananga papa Yesu makasa Gaspar ikumisa yawe yondelo bananga papa Yesu bananga kulisama yondelo bananga papa nakata bazambe yosali Nzambe Zala Nzambe sokotiki ngayo nabokoya yawe simbanga yawe nakata bazambe yosali Nzambe nakata bazambe yosali Nzambe Zala Nzambe nanga Zala Nzambe sokotiki nabokoya simbanga libana na Yesu bobele kufa libana na Yesu bobele kufa Zala Nzambe nanga Zala Nzambe sokotiki ngaye nabokoya yawe simbanga yawe nakata bazambe yosali Nzambe nakata bazambe yosali Nzambe Zala Nzambe nanga Zala Nzambe sokotiki nabokoya simbanga Sembola loboko na ye yawe nanga Sembola loboko na ye yawe Sembola loboko na yo Yesu nanga Sembola loboko na ye yawe Olobana na yo ba mona kembo Zambe nanga Sembola loba mona kembo yawe Olobana na yo ba mona kembo Zambe nanga Sembola loba mona kembo yawe Aleni nyamwe kutindamba na pemba Zambe nanga Nyamwe kutindamba na pemba yawe Libala te kutindamba na boya Zambe nanga Nyamwe kutindamba na pemba yawe Olambongo te kutindamba na kima Zambe nanga Nyamwe kutindamba na pemba yawe Soki ngana kanisi kolokota Zambe nanga Soki nakanisi kolokota yawe Soki ngana kanisi kota nzube Yawe nanga Soki nakanisi kota nzube Yawe nange Yawe nange Yawe Yawe nange Naga yo natine Naga yo natine Naga yo natina Naga yo natine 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 Yamana Yesu na maye Mota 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 Yamana Yesu na maye Mota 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 Yesu asabonane Yesu asabonane Yesu asabonane Beto mololo Ay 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 Désolé bana Yesu tombama Désolé bana Yesu tombama Ah balancé Ah comment Tombama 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 ya Yesu Ah oui ya Yesu Iso dayemela ngayo na sina ya Yesu Iso damada bangoma ya bamba te ya Yesu Bana mabila ngayo na sina ya Yesu Iso damada bangoma ya bamba te ya Yesu Iso dayemela ngayo na sina ya Yesu Iso damada bangoma ya bamba te ya Yesu Eja mololo Tosalo balizuta Yesu tombo malisusu Tombama Kama Tombama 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 Tombama
Yesu. Biso toyemelaka yo na tina mama ya Yesu. Biso tomata bangomba ya pamba te mama ya Yesu. Mama abinelaka yo na tina mama ya Yesu. Biso tomata bangomba ya pamba te mama ya Yesu. Biso toyemelaka yo na tina mama ya Yesu. Biso allez bouger bouger. Osebina bien. Ah, bana sambe babina bien. Ah, bana sambe babusha bien. Yes, ukupenda kulisu likolana hiyo. Yes, ukupenda kulisu likolana hiyo. Sasa kitabu kio. Osebina bien. Boucher. Ah, Jésus. Oh, balingana ngana Yesu. Yesu gate. Balingana ngana Yesu. Yesu gate. Balingana ngana Yesu. Yamakira. Balingana ngana Yesu. Yesu gate. Balingana ngana baligi ngazoi totali. Yesu leki kaka. Balingana ngana Yesu. Yesu gate. Balingana ngana baligi ngazoi totali. Yesu leki kaka. Balingana ngana Yesu. Yesu gate. Sambiri no yo. Sambiri no yo. Sambiri no yo. Kaka nege na zalye. Sambiri no yo. Sambiri no yo. Sambiri no yo. Kaka nege na zalye. Kaka nege na zalye. Kaka nege yo zalye. Kaka nege na zalye. Kaka nege na zalye. Kaka nege na zalye. Kaka boy abonika kanga. Kaka nege na zalye. Kaka figi abonika kanga. Kaka nege na zalye. Balance. Wabi babini kama olukaka kombina lelo Yesu ewo ah bete mabo kasi bete bana sebe bete mabo bana sebe bagisa mabo ya nanga bete lisusu kasi bete mabo bana sebe bete asi wabi babini ah tunaye olukaka kombina lelo position bien comme yaya kita mwana sena mwase ale udo satana asana loko Yesu ndema udo satana ale loko Yesu ndema aya kita mwana segi aya ale beta mololo beta la boko milolo Hallelujah. Bisike zwamiyo ozogumba mutuna yo
Ozo sambela pour moi lioba, ozebi sanzambe. Alobelanga na yo. A utilisé mon thé puissamment afin que tous amutouya. Yakonzamba bongisi à travers ye. Et surtout bénéficier en gros tobondeli na kombona Yesu Christ. Lobela biso nzambanguya. Na maman oyo nyonse koki koleka mais loba na yo lekaka te. Loba enfin que tous allez édifier. Loba enfin que tous soient oyo bongisa ki pona biso nzambanguya. Sois contrôle na maman oyo. Puissant Seigneur, soit contraire au Saint-Esprit. Oui, télémarque dans moment prédication, il y a discrétion, il y a bolembu, il y a fatigue, il y a l'odeur, il y a pongu. Tu mena sango peut te chasser na komona Yesu Kristo. Zala mokonzi na katikati esika. Raya maître absolu. Présence na yo divine. Etali sama. Zala mokonzi. Régner na katikati esika. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, le lingue papa m'a dit déjà, où je pose au téléma, aux obéta maboko, bayamba kalilo bananzambe avec honneur, beta maboko, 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 bakisa moi bikelekele, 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 milolo, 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 milolo pour Jésus. Bonne année. Est-ce qu'on peut pousser les cris de joie à l'honneur du ressuscité? Est-ce que Kosalango est bien? Est-ce que tu peux claquer tes mains? Alors, est-ce que Kobe Tamaboko pona le kumuna nzambe nkola pambola yo? Hébreux 13, verset 15, et l'obit par lui offrant sans cesse à Dieu un sacrifice de louange, c'est-à-dire les fruits des lèvres qui confessent son nom. Tikanzamba pambola mutu ayebi na koyemba pola kumona nzambe. Na binzamba pambola mutu ayembe linzambe na pokwa ya lelo. Tikanzambe ya la grâce divine zala nzambe na yo. Bola mon nzambe zala partage na yo. Bonne année peuple de Dieu. Tozali koloba bonne année parce que lelo ezali bonne année pour na biso la grâce divine. Toloba ki ete moto na moto azalaka na fin de l'année na ye. Moto na moto azalaka na date na ye wa lobaka bonne année. Yo bonne année na yo zali mukolo fetaka anniversaire ya vie na yo. Est-ce que nazolo bana mutu moko? Est-ce que nazolo bana mutu moko? Tikanzambe na lola pambola biso. Acclamons les rois de gloire. Est-ce que je peux avoir un interprète ce soir? Frère Joseph, tu peux nous aider à interpréter s'il vous plaît. Ensemble, toloba mena bien. Nous sommes réunis ce soir pour rendre multiples actions de grâce à celui qui a commencé cette œuvre avec nous. La reconnaissance, qu'elle soit dans la joie ou dans la douleur, est un choix qui reconnaît la souveraineté de Dieu. Ezali kondi mama tope oyo mutazi lokola ndingisa ya koloba ete nzamba zo sala. Un choix pour reconnaître l'amour de Dieu dans notre vie. Ah, eza mutazo banda kotato la pe koloba bolamo nzamba sali. Être reconnaissant est très important. Kozala mutakozongisa matondo ezali malamu mingi penza. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Être reconnaissant, est-ce qu'on peut s'asseoir? Tokoikofanda. Tikanzamba pambola biso. Tikanzamba pambola yo. Acclamons pour les rois des rois. Beta maboko pona Jésus. Est-ce qu'on peut faire quelque chose s'il vous plaît l'église?
Est-ce que tu connais ça le comment ko etonga? On peut se lever pour écouter la parole de Dieu de ce soir. Alléluia. Amen. Nous sommes dans le livre de Psalmistes 138, Psaume 138. Tozana livre ya Psaume 138. 138. Nous lisons au nom du Seigneur. Amen. Je te célèbre de tout mon cœur. Je chante tes louanges à la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple et je célèbre ton nom à cause de ta bonté et de ta fidélité. Car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Les jours où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé. Tu m'as rassuré. Tu as fortifié mon âme. Tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel. En entendant les paroles de ta bouche, ils célébreront les voix de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles et il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu des détresses, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. Éternel, ta bonté dure toujours. N'abandonne pas les œuvres de tes mains. On va prier le Seigneur, notre Père, notre Dieu. Nous te disons merci pour la grâce que tu nous as accordée ce soir, de nous retrouver encore devant ton peuple et de parler de ta part. Nous voulons en sorte que toi seul, tu viens nous enseigner par l'aide du Saint-Esprit. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Est-ce que tu peux saluer ton frère de gauche et de droite? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous sommes réunis pour remercier celui qui a commencé cette bonne œuvre avec nous. To sangai na katika to esika pona kozongisa matondo na nzambo abandaki musala oyo. Pourquoi lui rendre merci? Pona nini kozongisela ye matondo? Pourquoi lui dire merci? Pona nini koloba na ye matondo? Nous lui disons merci parce que nous connaissons que c'est lui qui est la source. Tozozongisa matondo pa na epote to ebiete yende aza ebandeli ya musala oyo. Et nous témoignons notre gratitude pour dire que nous ne pouvons rien sans lui. Petozo tatola na koloba ete soki yete tokoka kosala eloko te. Être reconnaissant est très important. Kozala mutu akozongisa matondo sabasali bolamu eza mutu ya mingi. Celui qui est reconnaissant transforme les épreuves au témoignage. Na oyo mutu azozala mutu azotémoigner azozongisa makambo ezalaki pasi ezokoma malamu. Être reconnaissant apporte la paix intérieure. Kozala mutu akozongisaka matondo ememaka kimia na katikati ya mutu. Être reconnaissant reconnaît la source de toutes les bénédictions. Kozala mutu akozongisa matondo eza ozo sosola oyo basaleli yo. Être reconnaissant est une volonté divine qui renforce la joie. Kozala mutu akozongisa matondo eza mutu oyo azoyamba esengo utamela na lola. Qui renforce la foi et la confiance. Oyo ezopesa kondima pe ezopesa makasi ya kokende liboso. Être reconnaissant détourne l'attention du problème aux solutions. Kozala mutu akozongisa merci to pe kozongisa matondo eza mutu oyo azozwa obstacle pa azobongolango na makambo ya malamu. Détourne l'attention du problème à celui qui apporte la solution et celui qui est fidèle. Mutu oyo azongisaka matondo alongolaka elongi na ye na problème ozaki nango pe azongisi na mutu asaliye bolamu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Être reconnaissant est très important, peuple de Dieu. Kozala mutu akozongisa matondo eza malamu mingi mbana na Nzambe. Être reconnaissant est une volonté divine. Kozongisa matondo ezali mokano utamela na lola. 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 16 à 18.
Alléluia. Amen. La Bible dit, soyez toujours joyeux. Bozala toujours bato ya esengo. Priez sans cesse. Bosambela tango nyonso. Car c'est la volonté de Dieu. Po ete eza mokano na Yahweh. Alléluia. Amen. Nous devons être reconnaissants en toutes choses. Esengeli tozala bato ya kozongisa matondo na mongwa nyonso. Nous devons rendre gloire à Dieu dans de bons et dans de mauvais moments. Esengeli tozongisaka matondo na nyonso tozali komona ya malamu to pe ya mabe. Alléluia. Amen. Être reconnaissant est une source de paix. Kozala muta kozongisa esengo ezo procurer esengo na motema. Job a dit dans Job 22 verset 21, il a dit, attache-toi à Dieu et tu auras la paix. Yobo azoloba na biso okangama na Nzambe pe okozwa esengo kozwa kimia. Alléluia. Amen. Être reconnaissant est une arme dans les épreuves. Kozala muta kozongisa matondo eza moko ya eloko Nzamba pesi pona kolongisa yo liboso ya etumba. Yanzambe toloba mena bien. Amen. Actes des Apôtres chapitre 16 verset 25 à 26. Là nous voyons Paul et Silas étaient dans l'angoisse, ils étaient en prison. Au lieu de pleurer, ils ont fait une chose, ils ont rendu gloire à notre Seigneur. Abazola kisabiso Paul na Silas bamikutaki na katikati ya boumbu, tope na katikati ya boloko, esengilaki na bango banda kozongisa Nzambe merci malgré bazalaki na kati ya boumbu. Paul et Silas ont loué Dieu dans la prison, démontrant que la reconnaissance libère des œuvres des portes des ténèbres. Paul na Silas bandaki kozongisa matondo pe yango elakisi biso ete moment oyo ya reconnaissance efongolaka bikuke. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que nazo ba mutu moko? 3 ans s'est écoulé que Dieu Tout-Puissant a eu à créer ce ministère. Bambula misato eleki banda Nzambe asalaki ete musala o ebanda. Ce sont les choses qui n'ont pas monté à notre cœur, même dans nos pensées, que l'œil n'a pas vu, que l'oreille n'a pas entendu. Eza makambo oyo mataki na katikati na biso moko te, meza oyo Nzambe ye moko abongisaki Ils sakala. pouvaient croire que nous aussi on pouvait se tenir debout pour servir le Tout-Puissant. Nani akoya kondima biso pe ko kotel maliboso apona kosalela Nzambe musala. Gloire soit rendue à notre Seigneur Jésus-Christ. Lokumu ezonga na Yahweh Nzambe. Il a dit à Jérémie, avant que tu puisses être formé dans le ventre de ta mère. Alobi na Jérémie, avant ete yo salema libuma mamanga na yebaki yo. Je te connaissais et je t'avais établi prophète. Nga na yebaki yo pe na tiaki yo mosakoli. Les voies de Dieu sont insondables. Banzela na Nzambe eza tellement makasi moto akoyi ko tokola zate. Aujourd'hui, nous nous tenons là pour rendre gloire à notre Seigneur. Awa biso to sanganya eza poto zongisa matondo na Nzambe na biso. Lui qui a permis que ce ministère puisse exister pendant 3 ans. Ye kwa sala kingolu ete to banda kozala na katikati esika banda bambula misato. Est-ce qu'on peut acclamer le roi des rois pour les 3 ans? Est-ce que betela Nzambe maboko pona bambula misato yo? Lorsque nous parlons de 3 ans, nous allons nous référer à notre modèle qui est le Seigneur Jésus-Christ. Tatozo babambula misato tozozonga na molakisi na biso kolo Yesu. Lui qui est notre maître. Ye kwazali nkolo na biso. Lui qui est notre modèle. Ye kwazali nzela na biso to pe. C'est lui qui a fait son ministère pendant 3 ans. Ye kwasalaki lotomo na ye pendant bambula misato. Jésus a accompli des actions majeures. Nzamba salaki makambo minene. Démontrant la puissance et l'amour de Dieu pendant 3 ans. Il a fait la prédication du royaume des cieux. La guérison des malades. Le pardon des péchés. Et la victoire sur la mort. Toutes ces grandes choses, c'est notre Seigneur Jésus-Christ qui les a réalisées pendant 3 ans. Et à ce qui nous concerne dans la grâce divine, Dieu a fait de grandes choses parmi nous. Est-ce que Moto Nzamba Salé Libolamu pendant 3 ans
akokobetela Yesu nanga maboko te. Le Seigneur vous a donné la vie, le Seigneur vous a préservé, le Seigneur vous a gardé. Alléluia. Le Seigneur a combattu tes ennemis, le Seigneur t'a protégé. Acclamons le roi des rois. Tous ces actes ont révélé la grâce divine et la présence active de Dieu au milieu des hommes. Alléluia. Quand tu dis que le Seigneur n'a rien fait pour moi, laisse-moi te dire que le souffle de vie que toi tu as, c'est le Seigneur qui t'a donné. La bonne santé, c'est le Seigneur qui l'a accordé. Il y a ceux qui sont dans des hôpitaux. Il y a ceux qui sont devenus des amis des médecins. Mais toi, tu n'as pas l'argent, le Seigneur te préserve et te garde en bonne santé. Jésus-Christ de Nazareth a fait de grandes choses pour toi. Tu ne peux pas dire que le Seigneur ne m'a rien fait. Le Seigneur a fait de grandes choses parmi nous. Voilà pourquoi dans Psaume 103, le verset 2, la Bible déclare: mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses biens. Tanga nyonso tika moko te, tanga nyonso ye asalaki, tanga nyonso tika moko te, bongo yoko kamwangolu na Yesu. Tanga nyonso tika moko te, tanga nyonso ye asalaki, tanga nyonso tika moko te, bongo yoko kamwangolu na Yesu. Mosoki pe yomoni ba mosusu pe, na mosolo mingi lula yango te. Tanga kama pamboli mapesi ye, oyo bakosomba na mosolo te. Tanga nyonso tika moko te, tanga nyonso ye asalaki, tanga nyonso tika moko te, bongo yoko kamwangolu na Yesu. Soki pe omoni ba mosusu pe, na mosolo mingi lula yango te. Tanga kama pamboli mapesi ye, oyo bakotanga na mosolo te. Tanga nyonso tika moko te, tanga nyonso ye asalaki, tanga nyonso tika moko te, bongo yoko kamwangolu na Yesu. Est-ce qu'on peut acclamer pour de grandes choses que le Seigneur a fait dans notre vie? Bien-aimés dans le Seigneur, voici les grandes actions que le Seigneur a accompli pendant 3 ans du ministère. Voici nous ne pouvons pas parler de ce que le Seigneur a fait dans cette église, la grâce divine, toutefois sans parler de ce que lui-même a accompli pendant ces 3 ans du ministère. La grâce divine. La Bible dit au commencement était Dieu. Dieu avant toutes choses. C'est par sa lumière que nous voyons la lumière. Alléluia. Amen. Est-ce qu'on peut acclamer pour notre frère Joseph? Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Les premières grandes actions que le Seigneur a eu à commettre sur terre.
makambo minene oyo Yesu asalaki na katikati ya mokili awa. Notre Seigneur Jésus-Christ a prêché et a enseigné sur le royaume des cieux. Kolo na biso Yesu ateyaki pe alakisaki biso makambo mikute ya lola. Jésus-Christ a parcouru les lieux annonçant la bonne nouvelle du royaume. Yesu atambolaki bisika nyonso kotalisa oyo makambo ya lola boye ya Yesu. Et instruisant les foules sur l'amour de Dieu. Kolakisa bato na bolingo na Yesu. Son enseignement était concentré sur la repentance et la justice divine. Liteya na ye ezalaki ete na bobongo limotema pe na boyei ya makambo ezali koya. Et la nécessité d'entrer dans le royaume des cieux par la foi. Pe ya motu ya kokota na lola kolakisa makondima. Le Seigneur a enseigné la repentance. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que vous avez entendu ce que le Seigneur a eu à prêcher? Le Seigneur Jésus-Christ, son premier message, il a prêché sur la repentance. Alléluia. Amen. Matthieu chapitre 4 verset 23. Voilà ce que nous dit la Bible. Jésus parcourait toute la Galilée, enseignant dans les synagogues, prêchant la bonne nouvelle du royaume et guérissant toute malade et toute infirmité parmi les peuples. Yesu abanda koleka na katikati ya Galilea pe abandaki kote ya sango malamu kobikisa Babeli. Acclamons le roi des rois. Marc 1 verset 15, voilà ce que nous dit la Bible. La Bible nous dit ceci dans Marc chapitre 1 le verset 15. Marc 1 verset 15, il disait, le temps est accompli et le royaume de Dieu est proche. Abanda koloba ngonga rete koki boyeyi na Yesu tope boyeyi ya mwana moto ekomi pembeni. Repentez-vous, botika mabe boyambola mabe na bino et croyez à la bonne nouvelle. Pe boyamba sango malamu. Alléluia. Amen. Le Seigneur a enseigné sur la repentance. Kona biso Yesu ateyaki na kotika mabe. Le Seigneur a lancé le message en ce que tout le monde puisse se repentir. Parce que le royaume des cieux est proche. La grâce divine, laisse-moi te dire qu'on peut nous enseigner tout ce qu'on peut nous enseigner, mais la bonne nouvelle est de te dire, répands-toi, le royaume des cieux est proche. Ah, moi la grâce divine, je pensais comme si je parlais à quelqu'un. Si la personne à qui le Seigneur est en train de lancer ce message ce soir peut dire Amen, il y a bien. Voici la deuxième grande action que notre Seigneur Jésus-Christ a eu à accomplir sur terre. Pendant ces 3 ans de ministère, notre Seigneur Jésus-Christ a opéré des guérisons miraculeuses. Jésus-Christ a guéri toutes sortes de maladies, montrant sa puissance sur toute la détresse et sur l'empire du diable. Là nous voyons dans Actes des Apôtres chapitre 10 verset 38, la Bible dit, vous savez, le Seigneur Jésus-Christ que Dieu a oint de puissance et de force qui allait de lieu en lieu, guérissant les malades et délivrant tous ceux qui étaient sous l'empire du diable. Ah, aho bazoe banaliso kolo Yesu azalaki apakola maki mafuta pe ko kende bisika nyonso kosala makambo bikamu isi pe ko bikisa Babeli.
Un jour dans Jean chapitre 9, le Seigneur Jésus-Christ a vu un aveugle né. Mukolo moko Yesu amonaki moto moko azalaki miso akokufa banda ko ye na mokili awa. Ses disciples lui ont dit, Seigneur, qui a péché? Est-ce que c'est cet enfant ou bien ce sont ses parents? Est-ce que ça le Seigneur lui a dit, ce n'est pas lui, ce n'est plus aussi ses parents qui ont péché. Mais c'est pour que la gloire de Dieu puisse se manifester dans sa vie. Laisse-moi te dire que les circonstances que tu traverses, c'est pour que la gloire de Dieu puisse se manifester dans ta vie. La qualité de ton amen, c'est la miséricorde de Dieu qui vient sur toi. Alléluia. Amen. Et ce qui est arrivé, c'est quoi? Alléluia. Amen. Le Seigneur a dit au jeune garçon, va te laver dans le Siloé. D'aucuns pouvaient dire que mais le Seigneur est méchant. Comment il peut envoyer un homme aveugle d'aller se laver, la personne qui ne connaît pas les chemins? Laisse-moi te dire que dans toutes les promesses de Dieu, il y a l'exigence que toi tu dois remplir. Ce n'est pas tout ce qu'on te dit de la part du Seigneur qui va s'accomplir, mais c'est ce que toi-même tu vas t'accorder à ce que la promesse de Dieu puisse s'accomplir dans ta vie. C'est cela qui va s'accomplir. Alléluia. Amen. Il y a plusieurs personnes qu'on a prophétisées dans leur vie et les promesses sont restées inactif. Le diable travaille jour et nuit en sorte que les promesses de Dieu ne puissent pas s'accomplir dans ta vie. Et toi, réveille-toi, toi qui dors, afin que Christ t'éclairera. Est-ce que je parle à quelqu'un? Est-ce que je parle à quelqu'un? Dans Matthieu chapitre 9, le verset 2 au verset 7, la Bible dit, il y avait des jeunes garçons qui sont venus avec leurs frères qui étaient paralytiques. Ils sont venus là où le Seigneur Jésus-Christ était en train de prêcher. Les principaux sacrificateurs, les Sadducéens étaient présents. Ils ont porté leurs frères dans les civières. Ils ont entendu parler de notre Seigneur. Ils se sont dit que nous ne pouvons plus tarder. Allons avec notre frère pour que notre frère puisse trouver la solution à ce problème. Laisse-moi te dire que la Bible dit, celui qui souffre a droit à la compassion de son frère. La personne paralytique ne pouvait pas marcher. Mais grâce à Dieu, il avait ses frères qui l'accompagnaient, qui cherchaient la solution pour lui. Laisse que le Seigneur puisse t'accorder tes frères qui peuvent aussi compatir à tes souffrances. Donne-moi un amen à bien. Donne-moi un amen à bien. Et le Seigneur, lorsqu'il a vu ces garçons, le Seigneur a dit que ta foi t'a sauvé.
Et les gens ont commencé à murmurer. Le Seigneur leur a posé la question pour dire, vous murmurez pourquoi? Qu'est-ce qui est difficile? De dire tes péchés te sont pardonnés ou bien de dire prends ton lit, lève-toi et marche. Laisse-moi te dire ce soir, ce jour de l'anniversaire de 3e année d'existence de ce ministère, lève-toi et marche. Ton commerce qui ne marchait pas, lève-toi et marche. Ton mariage qui n'allait pas bien, lève-toi et marche. Ta santé qui n'allait pas bien, lève-toi et marche. Toutes les situations qui n'allaient pas dans ta vie, lève-toi et marche. Que le Seigneur soit loué. Amen. Je pensais comme si je parlais à quelqu'un. Amen. Je pensais comme si je parlais à quelqu'un. Amen. Rien n'est impossible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Qu'il te soit fait selon ta foi. Marc chapitre 1er verset 40 verset 42, il est dit, un lépreux vit à loin, un lépreux vint à lui et se jetant à genoux. Il lui dit d'un ton suppliant, si tu le veux, tu peux me rendre pire. Jésus est mis de compassion et tendit la main, le toucha et dit, je le veux, sois pire. Aussitôt, la lèpre le quitta et il fut guéri. Laisse-moi te dire que le Seigneur Jésus-Christ est plein de compassion. Même pour ta situation, le Seigneur Jésus-Christ est rempli de compassion. La personne ne doutait pas de la capacité de Christ à faire des miracles, mais il doutait de sa volonté à autoriser que les miracles puissent opérer dans sa vie. Amen. Alléluia. Amen. Motoyo azaki na ba doute te ke nkola akoki kosalela ye to akoko salela ye te. Mais doute na ye zalaki est-ce qu'ako permettre ngai na bika nga moto na maladi na maba tika na ye bisayo atoza na maladi obomba na kati na bilamba maladi obatu bamona kate o nyokola kayo moko tika nzambe na mawa na poko alelo yokela yo mawa penyonso ya yo ebana kosonga malamu. Amen. Qualité amen na yo ndeli pamboli na nzambe so ya likolo na yo. Amen. Est-ce qu'on peut nous donner la montre? On peut nous donner la montre. Acclamons les rois des rois. Sinon on va abuser de votre temps. Acclamons les tout puissants Zamba pambola yo. Notre frère, est-ce que tu peux nous aider à aller rapidement? Acclamons le tout puissant. Merci mon frère Nzamba pambola yo. Yanzambe toloba mena bien. Toloba mena le kiwana. Acclamons le tout puissant Nzambe na lola pambola yo. Dans Luc chapitre 5 verset 12 à 13. Luc chapitre 5 verset 12 à 13. Mais habituez-vous dans des jours à venir où nous allons commencer à prêcher avec notre frère Joseph. Il va commencer à m'interpréter et moi je vais continuer à apprécier un tout petit peu en français pour notre silisa ba barrière union sekou qui ko empêcher biso. Et ensemble toloba mena bien. Ça vient difficile parce que très souvent la prédication est préparée en français, mais du haut de la chair, on fait un effort de les traduire en un instant pour parler na lingala pour te montrer soyoka. Jésus est dans une des villages, dans une des villes,
Et voici un homme couvert de lèpre. L'ayant vu tomba sur sa face et lui fit cette prière. Seigneur, si tu veux, tu peux me rendre pire. C'est la même histoire que nous venons de lire tout à l'heure. Les troisième grande action que le Seigneur a offert pendant les 3 ministères de sa vie, le Seigneur Jésus-Christ nous a donné le pardon des péchés et la rédemption. Au-delà ya makambo ya nzoto, au-delà ya ba souffrance, au-delà ya minyoko ekangaki batu, Jésus a libéré les âmes en portant les péchés sur sa chair, sur sa vie. Notre Seigneur Jésus a zui masumu na biso nyonso amemi na nzoto na ye. Est-ce que nazolo bana motumoko? À part ko bikisa batu, à part ko sauver batu na lolenge moko pe mosusu. Kolo Yesu ayebi na ko apporter batu pardon, bolimbisi ya masumu. Wana tomoni yango na mwasi o bakangaki na fragrance d'adultère. Mboka mobimba bakuti mama balobi ete mwasi o tokangi ye na mobali. Bayebisi biso toko kangi mwasi na mobali esengeli bo lapide ye. Toko sala boni baye na mwasi wana liboso na Yesu Masia. Pe balobi na ye babwaki ye na katikati. Balobi ete biso eloba mete soki bakangi mwasi na kindumba esengeli baboma ye na mabanga. Mokonzi yo lobi boni. Bible solo bana biso mokonzi abani kokoma na se ti ayebisi bango kati na bino moto asala lisumu te azwa libanga moto ayambo abana ko bamba mamo mabanga balobi ete ko banda mukolo ti na mwana suka mwana moke bango nyonso babendani moko pesima mosusu nkola atala boye moto bayaki na ye po ete baboma ye atikali ye moko atuni bango wapi batu babana kofunda yo mama wana alobina mokonzi boye abinkolo bango nyonso bakei penkolo alobi ngai pe na kokondane yo te kende mekosala lisusu masumu te tobetela Yesu asovaka batu maboko nzamba pambola yo quel que soit batu bafundaki yo quel que soit batu balobaki mabe contre yo tika nzambo apesaka batu bolimbisi alimbisa yo na makambo yo sala makambo yo yebi yo moko o batu bayebaka te nzamba limbisa yo na yango qualité ya mene na yo nde bolimbisi ezo ya likolo na yo tika nzambe na lola pambola yo. Colossiens chapitre 1er verset 14. Colossiens 1er verset 14. En régie, donnez-nous les textes. Yazambe toloba mene le kiwana. Colossiens chapitre 1er verset 14. Elobi, en qui nous avons la rédemption, la rémission des péchés. Tozui bo limbisi ya masumu epai na Yahweh. Yahweh yende muto alimbisi biso masumu nyonso. Pendant les 3 ans, ye apesi biso bo limbisi ya masumu. Yazambe toloba mena bien. Nous ne sommes plus sous la loi, mais nous sommes sous la grâce, car le péché n'aura plus le pouvoir sur nous. Tozali susu na sena mobe kote. Lisumu ekoza suna makasite likolo na yo parce que Yesu asili ko accorder biso bolimisi ya masumu. Tobeteli Yesu na biso maboko makasi. Azanzambe malamu azali nzambe na bolingo. Yesu Masia pendant 3 ans ayebi na kopese longa likolo na liwa. Pe likolo na pasi nyonso koko komela batu. À travers ba miracle o ya résurrection ya Lazare. Yesu atalisi ete yazali na bokonzi, pe azali na pouvoir likolo na liwa. Tikete o nyonso ya yo kufa Yesu Masia sekwisa yango. Mosala na yo kufa Yesu asekwisa yango. Santé na yo kufa Yesu asekwisa. Ba relation na yo kufa Yesu Masia asekwisa yango. Wana tomoni yango na Matthieu chapitre 5 verset 35 à 43. Bible ezali koloba na biso Yesu ayebaki na kobikisa mwana ya mwasi ya Jairus. Bayeko yebisa Jairus ayeko benga mokonzi. Abi mokonzi yaka na ndaku na ngai mwana na ngai aza kobela. Mwana Jairus azaki na 12 ans. Yesu tango azali kokende pona kende kobikisa mwana ya mwasi ya Jairus. Bible lobite nzela tango azali koya mwana mwasi mosusu ya litanga makila tungisaki tango molai. Azoko tanga makila a dépenser biloko nyonso mais atikala ikozwa lobi kote.
tango azali kokende aloba tika na yebisa yo ato dépenser bambongo na yo ozwi solution te. Yesu azali kopesa elonga liwa pe likolo na nyonso ezali kotungisa bato akopesa yo solution. Mwaso akomaki na suka alobi soki kaka na simbi elamba na Yesu na koyeba na kobika na maladi ezali kotungisa ngai. Malembe tango ayaki asimba kibora vêtement Yesu nda yebaki na kobika. Atala boye na mbala moko batu bayeba yebisi mokonzi Jairus babi kotungisa lisusu maître te po ete mwana na yo esi akufi. Yesu alobi na Jairus komitungisa te, mwana na yo akobika. Nzela ata batu balembani, ata pasteur ayaka na ndaku na yo te, ata pasteur ayebi esika yo vandaka te, ata pasteur ayebi esika yo obimaka te, Yesu akolanda yo ti esika yo ozalaka. Yesu ayebi esika ozalaka. Batu balingaki ba décourager Yesu azonga sima, mais Yesu alobi na Jairus abi na kozonga sima te, ngai lelo tina kosekuisa mwana na yo. Tika Yesu alanda yo na poko alelo akende na kosekuisa nyonso oyo yo ekufa. Qualité ya mene na yo ndeli pamboli na nzambe zo ya likolo na yo. Alléluia, peuple de Dieu. Wana tomoni yango na Liki chapitre 7 verset 11 à 17, balobi ete le fils unique de la veuve de Naïn. Batu baye kolelisa ye. Mama azalaki na mwana moko. Mobali esa akufaki. Espoir na ye tikalaki ya mwana. Bautaki Kisangani bayaki Kinshasa. Famille na bango ezalika bango moko. Ba mosusu bayaka Kinshasa bayebani na batu mosusu. Me ye bayaka ka ye moko na mobali na ye. Nzela mai baye ti baye kovana na Kinshasa bavani na bumbu. Ya Nzambe tolo bamena bien. Mwana yebi tata mwasi te. Mwana yebi mama leki te. Mwana yebi banoko te. Mwana yebi kaka mama na ye na papa na ye. Bande kwa papa na ye batikala na Kisangani. Tolo bamena bien. Mokolo moko balali balamuki. Mobana lobi azali koyoka nsoto malamu te. Bakende na hôpital a pembeni. Ba traité papa maladi ememi papa na liwa. Papa kufi, mama bundani akosala lolenge nini pona kuna mobali na ye. Chance bazalaki na mo économie muke na kati na ndako. Abimisi économie na ye akundi mobali na ye ye moko. Azanye moto akosokola ye. Ya Nzambe tolo bamena bien. Kaka bato quartier nde ba yako vandisa ye. Atikali na fiston na ye. Azali koboko la fiston. Ye na fiston, nyonso ya ezali fiston. Ateka makala mabe. Ateka matembele mabe. Ateka mai mabe. Asala nyonso mabe. Balobi mikolo yo bazali kozwa ba gâteau, bazali kotambwisa gâteau. Ake kozwa gâteau abani koteka. Eloko nyonso batambwisa ka bateka ka mama ateki nyonso pona mwana na ye. Azo futela ba minerval, mwana azo kende classe, mwana azali komata. Mwana azali kina age muke, mwana komi na 18 ans. Mama alobi awa na moni na kokoma na repos, mwana nanga azo koma mwana mobali. Ya Nzambe tolo ba mena bien. Alala muka mwana alobi mama na soka nzoto biente. Apesi ye bakisi ndenge ka yo pesa ka ba sebul. Ndengo pesa ka ba dollar, ndengo pesa ka nyonso. Mwana meli changement zo yate. Abibo sale examen. Mwana zoga ka malire zo zongela ye fièvre er nyonso. Akena mwana na hôpital tango bake pa mungang. Ya Nzambe tolo ba mena bien. Bake pa mungang examen sima mwa mikolo, sima mwa tango mwana aye kokufa. Ah! Mama lobina suki na kokende wapi. Toyaki misatu. Ngai na mobali na mwana. Touti Kisangani. Na mboka Kinshasa nazali na mutu te. Nazali na mongo akosomba libulu te. Na kosala boni. Bato amawa bazanga kate na quartier. Batambwisi kaye. Ya Nzambe tolo bamena bien. Batambwisi kaye. Batambwisi photo ya fiston. Fiston kufi to contribuer. Azali moko ya biso. Na baninga na ye ba contribuer. Bache bembe na mort, babimisi bembe na mort. Nzela babi tozo kene kokunda fiston. Wana bango bazali koya nzela pona bakunda mutoyo. Mama moni ete nzela kosonga Kisangani ekoki. Ya Nzambe tolo bamena bien. Kisasonga na yaki na zuelo kote. Ekomeli ebuale ndenge komela ki Naomi. Ya Nzambe tolo bamena bien. Tango bazali koya bazokende kokunda fiston. Zela tango baza koya
ya Yesu pa utaki na bao ya yebatu na ye. Yesu azali koya na sens contraire. Bango bazokende pona bakunda. Yesu azoya kokota poeta yeba na kopesa lobiko. Tikete poko lelo nyonso ya yo linga okende kokunda. Yesu akosekwisela yo yango na poko ya lelo. Kalite ya mene na yo nde lisekwa na Yesu azoya likolo na yo. Batu bazolela Yesu masiya elombe mobaya lobi nini? Babive olexela biso kuna bakokanga cimetière. Tozo kende kokunda. Bible lobi ete Yesu atali mama oyo rempli de compassion ayokeli mama mawa pa ebisi batu nyonso bokiti sa cercueil oyo. Yesu aza mokonzi soka pesi ordre bandoki alibota na yo bakotika yo. Monto akanga yo soki Yesu apesi yo mitindo soka apesi mitindo akotosa. Eloko moko te resista kaliboso na nsambe na bomoi. Tika na yebisa yo ke Satan akoko sala nyonso te. To ba mena bien. Soki ezali na monto ya tosa ka nzambe koleka. Ezali nde Satana pe ezali milimo mabe. Kwete shoba solo bana nzamba lobiete yo kanisi na zo simba job. Satana solo bana nzamba lobi yo kanisi na zo simba job te pona pamba. Na zo simba yete poete yo zo batela ye. Po Satana soka ye ke muto azali ya nzambe asimba kayete. Tolo ba mena bien. Akoko simba batu nyonso te. Ayebete o ezali bien privé ya nzambe na bomo akoleka pembeni pembeni. Ti mukolo yo ko fongola nzela nde akoya kokota. Mais tant que yo moko ozali ko se garder en Christ, tant que yo moko ozali ko mibatela kati na Yesu Masiya, ata basangisi bandoki nyonso a quartier Jivel bako simba yo te. Bako banda butu ti tongo bakei babandeli ti tongo bakei bako simba yo te. Ata ba loué ya ko loué bako simba yo te. Poete yo sali ensemble. Tobeteli nzambe mabuko makasi nzamba pambola yo. Yesu Masiya alobi vandisa cercueil na se. Pe batosi. Ayebisi na mwana mobali telema kende. Bible ezali kolobete tango atelemisiye. Ayebisi mama na ye pesa ye bile ya komela. Yo lelo nyonso ya yo bungisa okozonga nango na ndako. Na kanisa kina solo bana mutu moko oya yo bungisa okozonga nango na ndako. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Olingo mona ya en présentiel, mais tikana yebisa yo Yesu azali koloba na ngai, Yesu azali kolobela yo na nzela na maloba na ngai. Maloba na azali kolobezali ya tata na ngai te ya mama na ngai te ma loba ya nzambe na bomoyi. Akela nyonso na nguya na liloba pa 6 nyonso na liloba. Ya yo nyonso ebunga okosonga nango na ndako. Qualité ya muto azobeta maboko nde akozonga na nyonso ya ye na ndako na ye. Ozozonga nango eloko moko te kotikala. Eloko kotikala te. Ata mbonge, ata mipepe, ebana ikobeta na foyer na yo. Ebana ikobeta na misala na yo. Ebana ikobeta na ndako na yo. Oyo nazali koteya yo. Agangela mbonge pe mipepe. Pe mipepe tosa. Nyonso ezali kotungisa bomoi na yo. Ekotosa Yesu Masiya. Ayebisaki ba yekoli tokende na ngambu mususu. Ndenge nzamba benga ki yo na église la grâce yaka. Na kosala yo mutu monene. Kokende ozali kokende mbonge ezobeta. Ondire makambo ezali kosimba te. Yesu atelemaki pa yebisaki na mbonge stop. Batu bakamwe balobi oyo nzambe ya lolenge nini oyo. Nzambe nini oyo. Na bambonge na mipepe ezali kotosa ye. Diabète ekotosa Yesu. Maladie ya sucre ekotosa Yesu na ngai. Bobola ekotosa Yesu Masiya. Moto azwa na famille na binote nzamba kopesa yo koleka po etozali ya ye. Ya nzambe toloba mena bien. Yende moto akomisaka bobola babola batu na bozwi. Acclamons le roi des rois nzamba pambola yo. Ce que tikali toko continuer ata dimanche ya nzambe toloba mena bien. Elanga toke kokota elana tina tango tozali koteya Yesu Masiya mokokisi na bilaka. Yesu Masiya moto maîtriser ba tempête. Yesu Masiya Martha zolela
Nandeko na ye Marie, babito komi na suka. Lazare, tozali kana ndeko mobali moko, obana na biso bakoko benga ye noko. Mais lelo to perdre ye. Mayele na biso suki. Tozali pe na muto toyebana kina ye asovaka batu mususu. Mais tango ekomaki tour na biso to beleli ye Yesu Masiya yakana nozonga. Lazare aza malade. Yesu a décevoir biso. Likamute. Ndeko na biso akufi. Eza problème te. Esika elikia na yo esuki ya Nzambe nde bandi. Esika mayele no esili ya Nzambe bandi wana. Toloba mena bien. Bake kobenga Yesu Masiya. Yesu aye. Yesu azozela pona pesa yo réponse na mbala moko po alingi oya ko pesa yo ezala témoignage na famille na yo mobimba. Mutu moko talobete ye mutasungaki yo. Batu nyonso ba témoigner et ça c'est le droit de Dieu. Otosomona na bomo ya mama, otosomona na bomo ya papa, ezali loboko na Nzambe, ezali pamba te. Tika Nzamba sala na yo makambo ya minene ekotombola vi na yo. Yesu alobi bokene kolakisa nga esika nini botiaki ye. Bolakisa nga esika bokundaki Lazare. Bandeko ya Lazare balobi menkolo Lazare esi apoli. 4 jours déjà sikoyo na asir azali kolumba solo. Naso yebisa yo kotiela ndeko na yo pe espoir te. Batu mususu batu bazoyi na bango eza bandeko na bango moko. Moto azo empêcher Yesu akende daki fulu te mais akindeko na ya solo ba Yesu toboyi tokene koyoka solo na tombo. Kola lobi ngai apola te la kisangai kaka bisika botiaki ye. Tika na poko alelo Yesu Masiya alanda esika bakenda ko bomba bozwi na yo. Tika Yesu alanda esika ba bomba libala na yo. Tika Yesu alanda esika ba bomba bana na yo. Tika Yesu alanda esika ba mema musala na yo. Kalite ya mene na yo nde lipamboli na Nzambe zo ya likolo na yo. Yesu alanda esika nyonso o bakenda ko kunda o ezali ya yo ya motuya. Ya Nzambe toloba mena bien. Rien n'est impossible à Dieu à monaka nyonso pa monaka bisika nyonso. Ya Nzambe toloba amene lekiwana. Ya munene o Yesu asali pendant les 3 ans ya ministère pona to silisa. Toko continuer en na semaine balobi na biso Yesu nanguya a formé 12 personnes. Acclamons pour le roi des rois. Un bon leader a formé 12 personnes au yemoko ponaki pona ba poursuivre l'œuvre na ye. Il n'y a pas de succès sans successeur. Tout le monde mène bien. Au koko sala motone sengote tango formé bakitani na yote. Maman oyebi commerce forma kamwana na yope. Oyebi politique forma kamwana na yope na politique. Oyebi makamuna Nzambe la kisa mwana na yo mzela na Nzambe. Nyonso zali ko sala former mutu mususu pona remplacer yo. Musala ya malamu salaka former mutu mususu. Ko former mwana na yo na misala mbindo te. Toloba mena bien. Soko za moyibi ko former mwana na yo na kimoyibi te. Est-ce que bozo kangai? Mobali no abimaka na butu akoma yebisa mwana na yo babima na butu loba mwana nanga ko bima na butu te. Mwana nanga ko tambola l'air batunyo so bazo tambola. Misala butu ozo ko tambola na mukoba ko beta yo nzete na lignite na lela mwana nanga. Mama boya. Soka chete mbobeleli ukangi biloko kepa na bino. Agola kisa mwana misala butu te fala kisa mwana misala moyi. Batu ba uti misala ba sonyi yo ba 23h ozo bima. Okende wapi na mwana nanga ikomema yete. Est-ce que nazolo bana mutu moko? Kweza na papa musuba kenda kamisala butu na katia zo tambola butu na mapango wa batu. Mukolo musulo kutana na ba soda JR. Basila na yo. Pe batabongo ata baleli oke 0. La kisa mwana na yo nzela ya malamu. To est-ce que ngana tangi koma mutao? Est-ce que ngani na lobi na mutao? Et comment pasteur a comme go bois que la batu ba jeton. Ana bois que mutu ba jeton te na bi tika misala molili. Ya Nzambe toloba mena bien.
Yesu a formé 12 personnes pour ne pas succéder, pour ne pas poursuivre, pour ne pas continuer l'action ya Nzambe na sena moi. Kolo posana ezalaki ete musala oya bandi esilate pe sukate a formé batu. La grâce divine pendant 3 ans est formée. Ça tombe bien sur le service de Dieu. Servir Dieu. Nous sommes aussi qui formation. Et c'est ce pour tellement dans le département pour na couloir et appel na yo pour na ko saler ensemble pour na musala oyo et ba na ko continuer pe kende liboso. Ce qui est soit azali nzamba pona ki 12 a formé bango boni yo koko kanisa que pendant les 3 ans oyo vanda ki l'église aussi formation te. Ce que lobi bongo lobo zali mutu na lukuta. Ya nzambe toloba mena bien. Toloba mena elekiwana. Yesu a formé bango pendant 3 ans les 12 personnes pour atteindre bango ba pérenniser musala ya bandaki. Yo po vandi 3 ans na kati l'église jour après jour. Aussi formation, aussi maturité ya koiba na ko telema ko kota na kati nelanga na nkolo pe ko salela ye. Quel que soit grâce to don Nzamba pesio a équipé yo pour no salela ye musala. Est-ce que nazoloba na mutu moko? Nabi est-ce que nazoloba na mutu moko? Tobeteli Yesu masia maboko makasi. Matthieu chapitre 10 à partir avec ce premier Bible ezali koloba na biso l'appel des 12. Abengi bango nyonso 12 atangi bakombo na bango okende kotanga na ndako Nzamba pambola yo. Nzambe toloba mena bien. Pendant 3 ans, Jésus a yebi na ko former ba disciples. Atie bango amemi bango na compagnon moko ya malamu étroit. Ayebi na ko former bango na ba enseignement privé. Mukolo mosusu Yesu azali koteya. Dans Actes des Apôtres chapitre 4 verset 10 à 12. Azali koteya bokonzi na Nzambe azali lokola muto abimaki. Ake kolona ilanga. Kona mosusu ekwe na nzela. Basoso bayeba dodiam. Mosusu ekwe na mabanga. Mosusu ekwe na banjube. Mosusu ekwe na mabele malamu. Baye koli simana ekoteya. En public baye koli bapusani pembeni. Nde batuni Papa Gaspard, l'homme de Dieu, le prophète. Nana lobi kombo nanga komi le prophète Ézéchiel. Bengela betela Yesu mabuku makasi. Na boy kombo a Gaspard, yanzambe tolo ba mena bien. Na boy kombo nanga ezali l'homme de Dieu Ézéchiel. Alobi ete yebi sabana na nzambe makamu nangai. Par les ressourcements desséchés. Zamba yeb singandengo zolo banangai ke église uzo mona bokao ki trop loba pon église ezo pambwama pezo fuluka. Ndena loba ki ete naze Ézéchiel. Betela Yesu maboko makasi. Soko yokyo pasteur Ézéchiel kokamwate na changer kombo. Abraham kombo na yezalaki Abraham Zamba changer comme c'est Abraham. Tolo ba mena bien. Akutanina Pierre kombo na yezalaki nani? Est-ce que vous allez là? Batu batanga ka Bible bazali là. Abraham Pierre kombo na yezalaki nani? Yanzambe tolo ba mena bien. Ezaki pe kombo na ye Simon. Akomi ayebse oza sous se faste okomi Pierre. Tolo ba mena bien. Akutani na Saul abiyo koma na yeza sous Saul te et komi Saul et comme on est sous Saul te et komi Pierre. Tolo ba meni ya bien. Alo ba meni likiwan. Siko ngai ka kombo akutela kinga nango na boyango nom de Jésus. Amen à bien. Na boyango nom de Jésus na changer kombo na kambo changer na prophétiser likolo na yo. Na prophétiser likolo na yo ola tamisuni. O tele malokola une grande armée. Toloba meni ya bien. Kombo Gaspard na boyango motako benganga bongo nde moninga nga tokola nikala. Yo fo benganga l'homme de Dieu Ézéchiel. Betela Yesu mabuko makasi. Nzambe na lola pambola yo. Komeka suko benganga na kombo akalate. Nzamba changer kombo na ngai.
Kombo nanga changer. Nemiango soba tunio. Pasteur na bino kombo nani? Pasteur Ézéchiel. Acclamons le roi des rois. Acclamons le tout-puissant Zamba Pambola yo. Apesi bango mission munene. Atindi bango ba mission pratique. leur apprenant la dépendance de Sukawa. Yoka Yesu Masia. Luc chapitre 9. Vexo ndenge na lingango. Luc chapitre 9. Ndenge to samba kanaya Yesu. Ndenge na swani sakaye chaque jour. Pour na vexo yo. Ponga ina sambela kamungo makastel. Soto sambela na Yesu. Soko moninga o cheli toy boyo. O kanisa tozolo bana mutu. Na solo bana yeme. Ozomona bana la grâce. Ozomona papa bafumba. Ozomona papa Dani. Est-ce que yo ezo sepelisa yo? Azo tikanda kunaye azoya. Singa na zolo bana kombo na yo. Yo zo tika situation na ye ume la ponani. Siko malobo yo lobaki mutu moko ta yake pai na yo azonga lolenga yaki. Oyebisaki yango batu mususu to epai nango linko salate. Yo fo sala polo kumu ezonga epai na yo. Tolo ba mena bien. Nazo discuter na ye fort, nazo sambela na ye. Tala sœur na biso Leti. Tala sœur na biso la maman. Tala sœur na biso. Oda komona ba sœur nyonso na ko tanga moko pe sima mususu. Zambe. Yo siko lingi ba sala ndenge nini? Olingi siko mamire ya sala ndenge nini po yo salela ye. Yo lobiete mutu azali ko honore ngai yawe na ko honore yo. Siko a honore yo koma. Tolo ba meni ya bien. Bitela Yesu Masia nzamba maboko nzamba pambola yo. Na sambela kapona yo. Pona mona ngo Moïse akenda ko sambela pona bato ya azokamba. Balobi Jésus ayant ensemblé les 12 leur donnant force et pouvoir sur tous les démons, avec la puissance de guérir les malades. Nous avons ce pouvoir, les colons y démons. Tout le monde est bien. Au moins l'église, des mois kolonga te, des mois longa kate. Ba flèche nyon so ba beta ezwa kangate pona nini po oya tinda ngai atikanga moko te tozana ye lungu. Azoba telangai moyen misala molile salema ezati. Ba je bazali ko sala wana ko maman lourdeur et ko sila satana ko suka. Yo ba mena bien. Soki na mami yo loboko na sambeli pona yo okobika. Olinga te nzambe alliance nanga akobikisa yo. Betela Yesu maboko nzamba pambola yo. Kutukuna na sakananga te na zalaka sir pona yango. Avec puissance de guérir les malades. Verset 2 à l'obina bango boye. Il les envoya prêcher le royaume de Dieu et guérir les malades. Verset 3. Tobetela Yesu maboko makasi. Verset neto samba kana Yesu. Alobi boye. Ne prenez rien pour le voyage. Leur dit-il, ni bâton, ni sac, ni pain, ni argent, et n'ayez pas de tunique. Zambalobi na tindibino, bozwa ceinture te, bozwa ba chemise mi balete, bozwa mbongo na binote, bozwa biloko mi balete, bokendi ndenge na tindibino. Nde na yebisaka yo lobi batu. Bazwa chemise te, bazwa mbongo te. Bongo ngai na kozwa mbongo na nga ndenge ni na chango na musala na yo. Pambola libota oyo. Liboto e pambwama po bayaka na ba action de grâce bayaka na ba dîme. Po ngai na koba kosala musala na yo. Jo wana mikolo nazo sambela na nzambe na binkolo église opesinga na kambeza yango yo. Batubayake pa pasteur, olia yebisa pasteur, nazana problème, misale zo simba te sambela pona ngai. Me mutako ye pa pasteur, o pasteur sunga ngai, tozane loko akolia te, o pesa ngai. Okoya na témoignage ndenge nini? Papa bafumba, okoya na témoignage ndenge nini? Moi oliolo bana sambela pona yo pona tia nzambe na ngai en épreuve.
na sambel pona yo okei nzela okokende omoni loboko na Nzambe apamboli oye na dîme oye na action de grâce oye na ebele yo po tikali na ebele po nga na kopesa yo eza muke mais oyo Nzambe akopesa yo nde yango ya mutuya bozoni okolanga boye pona nini toloba mena bien botika koni okolanga ye alléluia bana na Nzambe jamais bokoya pasteur na yo sambela pona nga naza na problème nazozela na vanda kawana toloba mena bien ne bela makambo na zwa ne sikoyo MC Yesu meza bongo te mais na moni eza bino nde bozo pesa Yesu tante ami moni sana bomo na bino moto mo otayaka papa na salaki mabe sengela ngai mawe pa Nzambe na yo pasi ra pona boya bo yebisa Nzambe no ayo kelanga mawa mikolo naza na kimia te sambela pona nga si musala Nzambe achenga yango wana soki na sambel pona yo nzela tango okendo mo loboko na Nzambe badime kotelema action de grâce kotelema nyonse kotelema moyen nga na ya na chemise na ngali sous l'église ko sala te yo ndo okoma kolatisa ngai tika Nzambe na lola pambola moto oyo azali koyoka tika Nzambe na lola apambola maloba na ye teleme sike evandio gongala biseki wana frère Dieu azo mantana groupe na ye teleme sike evandio tozo kumisa Nzambe pesa Nzambe merci pour na maloba pourquoi lelo to sambeli na kombo na Yesu frère Dieu azo mata rapidement pesa Yahweh merci tokati mater kolo to pesio merci yo lobaka pamba te lobaka na tina osangisaka pe bato pamba te osangisaka bato na tina totondi yo pona nyonso osi na kolobela biso pe kosalela biso na kombo na Yesu tozoyemba na bandeko tozokumisa Nzambe elongo na bayembi na biso à la grâce divine zala na esengo lelo ezali mokolo ya fête na yebi ete tozali kopusana tozali 18h50 au plus tard 19h20 tozotika yo yemba na bandeko bina na bandeko Yahweh Yahweh sala Yahweh sala lolenge na yo Yahweh Yahweh sala Yahweh sala lolenge na Yahweh sala lolenge na Yahweh sala Yahweh sala lolenge na Yahweh sala lolenge na Yahweh sala Est-ce que vous remettez l'ensemble mololote? Est-ce que vous remettez l'ensemble mololote? Oh, nasoyo kayote. Est-ce que vous remettez l'ensemble wana mololote? Jésus. Esi. Yahweh sala lolenge na yo Yahweh sala lolenge na yo oh Yahweh sala lolenge na Yahweh sala lolenge na Yahweh sala lolenge na oh posana nga ezana mona yo Yahweh, oh yamana yo kosuka wache. Est-ce que vous êtes l'ensemble de ma boroche? Oh Nzambe nanga azako sala Yahweh. Oh Nzambe nanga
aza kosala Yahweh, Yahweh, elongo na ngai yokumama Yahweh, elongo na ngai yokumama Yahweh, makasi na ngai yokumama Yahweh, elongo na ngai yokumama Yahweh, soki ezalaki mpona moto pardon nalingaki na ya na ngati lokola eza mpona yo papa nazoyembela yo Yahweh okumame Yahweh okumame Yahweh okumame Yahweh okumame Yahweh okumame papa mesa maboko Yesu ozwa lokumu papa papa mesa maboko Yesu ozwa lokumu papa yaya mesa mololo Yesu ozwa lokumu papa esko kobeta mololo te Yesu ozwa lokumu papa akoma bolingo ya mosema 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 papa meta maboko Yesu ozwa lokumu papa yaya meta maboko Yesu ozwa lokumu papa Yahweh okumame Yahweh okumame yaba maboko na ngai Elie Yahweh Elie Yahweh Elie Yahweh Elie Yahweh Elie Yahweh yaba maboko na ngai Elie Yahweh yaba maboko na ngai Elie est-ce que robeta mololo est-ce que robeta tanzambe mololo te dans ce monde est-ce que tu peux pousser le cri de joie pour Jésus? Wow! Ah, est-ce que Roba qui le mololoté? Est-ce que Roba qui le mololoté? Songo esan, Mutu eina, Gembona nsambe, etondi mokili, Mogile lingi yeba, wapi kolo na bilembo, Yaya, asane mosika se o, asana mosema na ngai, Avanda lokola mokolo lepango, Asoko zandengo lingi, Zama kobetela mololo, Esa yo mwana mpate, Kumama nanu Yesu Yahweh, osala mo bien. Yesu yokumama Yahweh, osololaka na banzete okaka monoko ya banyama nzambo mopepe ezotosa eza yokolo na bilembo nzambo yasalaka moi ekomaka mpe ya kala te tala biloko ya Dubai nzambe ekoma kokoma ya kala kumama nanu Yesu nzambe na ngai Haleluya Yesu yokumama Yahweh Babade Obenga Gédéon vaillant héros Nana bundata mitumba quartier te Abome papa bikolo Abotata kobota Isaka te Na mituni Samba bakombo Kombo nini osobengela ngai Benganga na kombo na ngai donné Na rejoindre kombo yango Yokuma makasi Yesu Zambe na ngai Zambe na ngai Babade Zambe kumama Yahweh Zambe na ngai Zambe na ngai Yahweh Zambe ya maluba babengi panda zila Asalaka zela tane bale Soko komi na suka Chelaka Yesu motema ye Moningo ya kosaka te Asalaka pe fierete Luka ye butu pe na moi Asane ya nona yo Yokumama Yahweh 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 oh Yahweh Yahweh Yahweh
motema na ngai osungolaka ngai se ata na ye na ntongotongo obokisaka ngai se ata na ye na midi oninga malamu anga mayele obokoli bolingwa bosambe kasi na motema na ngai obokoli bolingwa bosambe kasi na motema na ngai soki napengwi te ti lelo yo nzambe eza po yo suki soki napengwi te ti lelo yo nzambe eza po yo suki soki napengwi te ti lelo yo nzambe eza po yo suki omongono l'équipe Zame ya somo boye Momongono leki bakake Zame ya somo boye Momongono leki bakake Zame ya somo boye Yaya momongono leki bakake Zame ya somo boye Koko sanjola yo mongana kebo Sokusa yo zame Yoko tika lanze Yoko tika tika tia mitema La pise lepa Sokope si pema Sokope Yesolonga na ngaye Yelelelele Yesolonga na ngaye Yesolonga na ngaye Yesumagasi na ngaye Yesumosala na ngaye Yesumosala na ngaye Likuta mosala na ngaye Asosie na ngaye Omosie na ngaye Yesugumabele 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 Yes Amina na negona yo Demande yose Est-ce qu'on remet ta bololo Aïe Wow Oningana gate Yobina gate Sekele yangasi sekela libotana sekela libotana yanga sekela basepona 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 olimo akisie motema yeto dinasai olimo akisie motema yeto dinasai olimo akitie motema yeto dinasai tango asimbaka ngai nayokaka bosase moko ya kosanjola yeso yo ya kosanjola yeso yo ya kosanjola elingi motema na sanjola elingi motema na sanjola ya gobinela elingi motema ya gobinela abeta bololo osalango bien awa bina na ndenge na yo namona yo te awa bina na ndenge na yo mabina ngoya nani mabina ngoya nani mabina na ndenge na bina na ndenge na yo mabina ngoya nani mabina ngoya nani est-ce que ça m'a bé est-ce que ça m'a bé
moninga yaya kosalela nzambe eza yese moninga kosalela nzambe eza yese moninga yaya kobinela yawe eza yese moninga kosalela nzambe eza yese moninga ayaya kokata makindu eza yese moninga tala ndenge nakomi osala bien tala ndenge nakomi tala ndenge nakoma tala ndenge nakomi osala bien tala ndenge nakomi tala ndenge nakomi tala ndenge nakomi tala ndenge nakoma tala ndenge nakomi yaya tala ndenge nakomi pena na yo nazomona yo te nazomona yo te eske okosimba musho na yo eske okotombola musho na yo toza balongi toza balongi simba musho na yo toza balongi toza balongi yesu azali nzambe yesu azali nzambe azali nzambe yesu azali nzambe azali nzambe molimo okitaka ngana belaka liboma otango molimo okitaka ngana belaka liboma otango molimo okisaka na belaka liboma ngana belaka Est-ce que nous sommes là? Jésus. Tosilicité pe tozala no près ya kosilisa te. Lukanga makambo bongo mona oya benganga. Lukanga makambo bongo mona oya benganga. Oya benganga Toloba amen ya bien. Toloba amen elekiwana. Moto na moto azali na musala na ye. Frère Dieu azali na grâce o Nzamba pesi ya koyembela Nzambe. Frère Michelin azali na grâce Nzamba pesi. Nga soki na lobi na yemba na komema bino na contretemps. Toloba amen na bien. Ngumba mutu na yo zo bondela na sima na ngai. Ezala likambu na yo ezali ya mwasi akopela mobali. Espoir na yo tikalaki nango perdre yango. Ezala ya yo ezalaki ndeko na yo Lazare akufaki. Bakundi ye pe liki esili. Ya yo ezala ndeko na yo azali paralytique. Eliki ezali te osimbi ye na civière omemi liboso na Yesu. Ezala ya yo likambo ezali ya mwasi ya litanga ya makila. Ezala ya yo ezali likambo kobotama lokola aveugle ne. Yesu azali boso na yo.
Bible lobi dans 3 ans a pesi solution na makambo nyonso. Odali ko bondela moto na moto ko landisa likambu na ye. Nadali ko yebisa yo na makambo nyonso Yesu akutanaki nango a pesaki solution. Quel que soit problème na yo, yebisa yawe a résoudre pe ayo likambu. To sambeli na kombo na Yesu Masia. Bondela yo moko soki ayo likambu ezali ete lika na yo esili. Soki ayo likambo ezali maladi ezotika yo te. Soki ayo likambo ezali musala ezali te. Soki ayo likambo ezali bambongo na yo ekangama. Soki ayo ezali likambo makambo ezokende liboso te. Yebisa Yesu. Yebisa Yesu a résoudre problème na yo. Yebisa Yesu a résoudre problème na yo. Tala ndenge ozobondola. Tala ndenge ozobondola. Yayo likambo ezali nini? Yayo likambo ezali nini? Yebisa Yawe. Yayo likambo ezali nini? Yebisa Yesu. Alemba na keloko te. Yayo likambo akolemba na yango te. Yebisa ye. Eske yayo basi bakundi? Ou bien yayo bazokende kokunda? Eske yayo eliki esili? To yayo problème ezali nini? Yebisa Yesu Masia. Yebisa ya koyoka. Yebisa ya koyoka. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Alonga liwa, alonga bobola, alonga mi pepe. Yayombonge zobeta. Yayombonge zobeta. Instabilité na kati ya famille. Yebisa yawe likamuna yo. Yebisa yawe likamuna yo. Yebisa yawe likamuna yo. Yebisa yawe likamuna yo. Est-ce que mutu moko azobondela? Est-ce que mutu moko azobondela? Yebisa yawe likamuna yo. Yebisa yawe yayo likambo. Ekokani na nani? O Yesu akutana na ye azangaki kopesa ye solution. Balobi ete tata moko azalaki na kati na zamba. Babengaki ye fou de Gadara. Yaye bakokaki ko maîtriser lisusu te. Ezala likambo na yo mayan ko maîtriser yango ezali te. Yesu akopesa yo solution. Po etazali nzambe. Rien n'est impossible. Akosala kolandisa lolengo ozali koyebisa ye. Akosala kaka ndengo zolo ye. Yesu alobaki ete boyebisa ngai bolakisa nga botie Lazare wapi. Yebisa Yesu yayo likambo ezali nini? Yebisa Yesu likambo bana na yo. Yebisa Yesu likambo mobali na yo. Yebisa Yesu likambo mwasi na yo. Yesu akota makambo na yo. Yesu akota makambo na yo. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Yebisa ye likambo ezotungisa bomoi na yo. Est-ce que yayo likambo ezali milimo mabende kangi bana na yo? Yebisa yawe azali solution na makambo nyonso. Oh Seigneur, apporte la solution dans la vie de ton peuple. Apporte la solution dans la vie de ton peuple. Rien n'est impossible à toi. Tout est possible à celui qui croit. Ils sont venus devant toi, papa. Toi, tu as dit, il est impossible qu'une personne vienne devant toi et retourner de la même manière dont il est venu. Papa Yahweh, tends ta main, accorde la solution dans les problèmes de mon frère et de ma sœur. Accorde la solution dans la vie de tout un chacun de ton peuple qui se sont rassemblés ce jour. Papa Yahweh, nous reconnaissons qu'aujourd'hui, nous sommes venus pour te rendre des actions de grâce. Nous sommes venus pour te célébrer. Mais toi, tu nous as amenés, Seigneur Jésus, selon ta parole. Voilà pourquoi nous te demandons, Papa Yahweh, afin de pouvoir agir. Pendant 3 ans, tu as fait de grandes choses. Seigneur, cette église totalise 3 ans et t'entamer dans la vie de tout un chacun de nous, Papa Yahweh. Ô Père éternel, la Bible déclare que tu n'abandonneras pas l'œuvre de tes mains. Papa Yahweh, n'abandonne pas mon frère, n'abandonne pas ma soeur qui s'est déplacée, Seigneur, à ces journées. C'est un jour ouvrable, Seigneur. C'est un jour ouvrable. Mais ils ont abandonné leurs occupations. Ils se sont précipités, Papa Yahweh, pour venir devant toi, pour venir pour te rendre action de grâce, pour venir te célébrer. Papa Yahweh, résous le problème de toutes tes questions. Résous le problème de tout et chacun de ton peuple. Dans le nom de Jésus, car rien n'est impossible à toi et tout est possible à celui qui croit. Au nom de Betela Yesu maboko tika nzamba salela yo kolandisa kondima na yo. Qualité kaka ndengo yebisiye kaka ndenga kosala. Toloba mena bien. Bible nanga zo yebisanga nzamba lobi, je ferai tel que vous avez parlé à mes oreilles. Akosala kaka ndengo yo yebisiye. Soki yo po mona ki lokola tozaki na masano. Vina yo komemango na masano. Mais la ligne na yebisa yo lelo ezali likabo nzamba pesi yo. Lobi ezali ya nzambe. Profitez bomo ina yo chaque jour.
Bible lobi lona na tongo lona na pokwa oyebite elanga nini ekobota. Est-ce que nazolo bana mutu moko tika nzambe na lola pambola yo wana bana na biso oyo bazali ba descendant ya David akata makinu bandeko ya la grâce divine bazali komata bango pe bazali na baloyembo mibale bazali kobinela nzambe na bango yo zali komilengela soki pe nzambe acheka tina yo offrande acheka tina yo offrande te bomba offrande na yo ya nzambe tolo bamena soki babini bien ubambaka bambongo na miziki